dimanche, na bino nyonso bozi occasion ya kolanda quel boule mag, premier magazine d'actualité bozolanda biso partout dans le monde. Bienvenue na quel boule mag en mode rétro ya dimanche 5 février 2023 ndenge kaka boyebi que toti kozala na semaine papa londe yango tozongseli bino bactualité nyonso le kaki tout au long ya semaine. Désormais, suivez tous les jours sur CDirect Télévision, votre magazine d'actualité générale Quel Boule Mag, à partir de 22h juste. Rediffusion 6h30, 8h30, 13h juste et 18h45. Votre bouquet Canal Plus, Easy, Molotov TV, Free sur Canal Kaita 49. Tolaxa qui bino ndenge nini arrivé à Pape Salemaki awa na aéroport Anjili ndenge population mobimba bayamba ki e détournement et Salemaki kuna ya pan na masimani mba bolanda ki pendenge makolo soso bazoteka yango 1000 francs na journal na biso ya lundi. Tena nzala ki chasa Mugom subo lala bolamu ki bomona pena mutasu ma ya pompe atie azuna makasa manga tuti cha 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 azuna fufa bando lela po niveau ya nzalo ezana kichasa pardon fo lukela ngo combo au équipe ya quel boule magazine koti na marché de la liberté te okuta makolo ya soso micro boss donc nongo zoma na ngo boy yo ro négligé mais bato bana bozuite zali repas don ya malonga pona bango lo roi mutali ngombe yo na msuna ndako no tumba 3 kilo 4 kilo ya ngulu olie muso boki na fulu mais awa micro boss ezana impact niveau ko sakanate tala sasho mu mande bozali komo na bebate kango 40 000 sora ya na marché mulongo sambo non mutu msa ko pende ozomo na bakanga liboke 1000 francs mama msusu ana mbongo so ma sosa tabeti da calcul sora mimisi da 2000 francs na na 2000 piku don ya makola soso akalinya wa chao na ndaku na luke na forme mo ka sifi bana babu kuta kwa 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 ali soso poso ko sali bongo te fofo na fofo na population yo mokuta so kama zo concernant batu msusu baliate yo communication oyo en tout cas biloko na madon iza pasi. Et là, pas si ceux qui battent le bilan à modèle, il y a fin du monde. Ma colosse, en tout cas, c'est très malheureux. Dans mon en tout cas, tous les bilans à vous. Et là, bien, même à Tamangoun, bilan à vous, bako les amotés. Sauf moi, bako comme vous l'avez dit, il y a fin du monde. Ah, qui chasse un nzala. Eh nini, miko boss, lelo, et comme miko liam. Eh, t'as remonté ma camp, namboko. Hey, keyo! Tozali na territoire ya Masimanyimba na secteur ya Kinzenzengo ba mabende oyo bomoni ba bwaki boye ezande mabende balingaki batongela pont ingénieur aya na ba mabende bwakaka boye selon ba information tozwi sur place ezake ingénieur a détourné mbongo ya pont oyo ye na DGA ya kala ya office de route depuis bakenda ti lelo Milelo na milelo, bota la bino moko ndenge eta apon anwe zaleli, pasi pe mawa, population bakoma ko soufri na ndenga osakanate, po, pon oyo, yesangisa 4 secteurs s'il vous plaît. Secteur ya Kinzenga, ya Mosanga, ya Bindungu, pe secteur ya Kinzenzengo. Bota la bino moko, bazwi singa, bamsu ba obenda na ngambo yo, bamsu na ngambu kuna, Po na kati batu bakati sa. Kasi ba wakati ande nini? Bazwi moto ba tienzete ba memiango de persona lipeka. Po bakati sa nango. Bo tala ba riske o batu ba nango kotoyo. Ba moto msusu ba kuma ulukaka nzela zamba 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 ba tournata msika. Po bako mananga msusu. Population ba leli yoka komunikasyon. Betuye lomba na benu vraiment na luzolo nyonso anzami. Betuye na mabende ya pwawa. Donc. Papa mutuji kuisa na mabende ya sambwa sala pon ameze ngana na njil. Betume loma na ben. Kombe lige pre na guvernema. Benike na kacha guvernema. Kana mpila kela kudotikila meme kuna na presidansi. Betu kus, benu kumanisila betu kisala. Yoke sana oneri ya betu nyonsu. Iki! Nani angolo baki ke papa koya Kinshasa te lokuta. Bota la ndenge avion zali kokita. Mardi 31 janvier na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo, na ba 15 ngingo, aéroport international ya Njili, epai wapi, accueil officiel elengela maki, ba chrétien, na ba délégation ya ndenge na ndenge, bakisa population,
bayaki pona koyamba pape ayamba maki kitoko epa ya premier ministre Sama Lukonde cardinal Ambongo délégation ya l'église catholique simalango cortège ya pape François et le kanaki boulevard du 30 juin limité 24 avec foule à craquer et sika ya kotia lokolo ezalite esengo ba papa na bana mike bango nyonso babimaki pona komona pape. Si malango bayaki awa na Palais de la Nation, et pas wapi cérémonie ya bienvenue elenge la maki, pape François Azwaki ba honneur ya ndenge na ndenge, ayamba maki et pas ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, ba autorité, société civile, pena ba corps diplomatique, oyo bayaki pona komona pape. Et sengali koyeba ke 38 ans après pape Jean-Paul II, nde pape François Agnati sol congolais, kasi visite oyo ya sainteté pape messager de paix, aye pona koinciter unité, pe ko interpeller moto nyonso. Boyeba ke reste ya visite ya pape awa na RDC, ezo continuer, et anormal. Ekeyo! Bolanda ki mokolo ya mardi kuna na geme na ndenge nini population ba vivaka to lakisa kino kondisyon de vie na bango bwa ki kolanda ndenge baboko la kaba maki kuna na mwanda bolanda ki pe moteliboma oyo azo bunda na pasi ya kobota na nzela kuna na mbudi boso ba retour a belema. Tozali na geme na bino moko bozali komona population ya geme na pour la plupart activité principale na bango ezalaka pêche na tongo mutu nyoso deja abanda kobongisa filet na ye ndenge bozali komona papa oyo aobeta filet dada na mupanzi awa basali ekipe papa na jeune oyo botala bino moko bazoli ngango kasi lokola awa pour la plupart mai na mai lokola awa tozali na nganda botala bino moko ezala mukolo mwasi to mwana mutu na mutu na pirogue na ye bazo beta pêche tala bino moko azolu kakai kasiko kamwa banda kuana bozali komona ba vivaka bongo moyen de transport na bango ezala kabongo pirogue oyo nyonso ezali ndenge bato ba vivaka na gemena nil par ailleurs awa na république démocratique du congo ekei. Nani angwa sali makambwa boye, nani angwa sente dodo, ba sente dodo, kasiko kamwa, dodo ango ba sente, azamu taliboma, tozali bongo na mbudi, na komi nangalema, landali solo. Ndenge bozali komo nande komo sioyo, azali liboma repite, kombo na ye dodo, atambolaka aliaga na fulu. Batu nyoso ba yebi dodo, atambolaka na ye kakande bozali komona. Batu basu tukaboye, bakomi komona dodo na basini ya rondo. Vedi dodo azui zemi, akomi na duku. Akomi kosanza sanza, kasiko kamwa, bino moko bo yebi, zemi ya mutaliboma, ezara nango tro de kapriste. Oh, eluka manga sende, oh, eluka soki nini, waya. Dodo alukara asura alie na ye, alali, alie alali. Kasi zemye kola kate koli, ndenge bozali komona, zemye komi monene, e komi pe a terme. Vedi, ifo dodo a bota. Dodo a komi ko balu kanapasi a ko bota, mutoko sunga ya zate, batu bazo leka dodo awa, ozana idete. O mutu a mawa, o batu a eglise, batu a NG, mutu moro a okipe dodo te, po a komi deja na pasi, azole laka a yemoko. E pesi pasi komona dodo, ndenga zali ko baluka na pasi boye, mutu a kosunga azate. Yango totuni eh, nani yango sente dodo, eske eza batu a normal, tope batu a ba horloge, vedi batu a ba loge. Oye bayaka kwen kwen na butu, babeti ala vole, bakeyi basundo dodo na bo. Tope eza kaka bajeno bazalaka, aotambola na butu, bien malili, mampu yezuye, alingeli dodo. Aye, asali makambuna ye, asundo dodo na zemi. Kasi ndenge zali boye, ezali message ya kolanse na mutu nyoso. Oyo ayebi kasala ye makambu pa dodo, ayeba ke dodo, akomda na pasi akobota. Kala mingi te, mwana obota ma. Ya koka mwezalike, ndeko oya liboma,
Azana Zemi, Asali nango 9 mois. 9 mois oyo, Asali kilote, rendez-vous na docteur T, akobota pe intact. Moi na pe, akobima sans infection. Wana, elaxingu ya nzambe. Kasi, soke zagi ba Zemi oyo zalakao, mariage api lonli. Oyo kalobi o, docteur aloba ki boye, docteur aloba na sala misalate, na me makutu boete, na sala boete, e bongo ta caprice. Ako sengo, manga sende na désert du matin. Topé au lukele dendo ya tonon na 5h. Eh, basente dodo, dodo akomi na pasa kobota. Affaire à suivre. Ekei! Mais ya pape et sale maki kuna na ndolo bolanda ki na village mabwe ndenge population ba dégénère na tongo. Ba kati mutulo boko eza ba élément oyo, il est kaki mkolo ya mercredi. Aérogare ya ndolo ezala kibongo transformé na paroisse ya monene po na koyamba ba chrétien catholique nyoso ya RDC na misa monene oyo ezala kibongo présidé na yemoko la sainteté pape François bota la bino moko ba tu ya ndenge na ndenge bazalaki ba politicien ba christo catholique pe ba tu nyoso bazalaki wana na pointe cortège ya pape ko magate komi ba tu ba telemi po na ko saluer arrivé ya pape et poussani et ko makaka liboso ya couple présidentiel boyé pape yemoko a telemi a s'incliner po na ko pesa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mbote pe na mama Denise Nyakeru azwa ka place te azwi misa e bandaka te bandi après avoir ba choriste ko yemba yemoko la sainteté pape François azwi maloba na omeli na ye atei makambo misatu. Atei pardon, communauté, pena mission. E bongo tangu ba pesi maloba na tata cardinal Fridolin Ambongo azwi maloba atalisi na sainteté difficulté ya ba congolais. Abandi ko talisa makambo tali ba élection, makambo tali massacre e bongo makambo tali crise économique. Tango abeti kaka li solo yanta tu veut dire yanzala ba supporters ba gangi. Ce peuple congolais est aujourd'hui confronté à une crise multiforme, conflits armés particulièrement à l'est du pays, crise économique et misère sociale. Oui, très sympère. Le peuple qui vous accueille aujourd'hui et qui est là devant vous, c'est un peuple qui souffre dans son corps et dans son âme. Mais Sanandolo et les Kiki Toko, ba Christo bazui bénédiction, kasi et Sengeli Koyebake, le plus grand absent, Nakata Misa Oyo, et Tikali Bongo, Joseph Kabila Kabange, Oyo ba Congolais ba surnomma China Rambo, ye. Balobike invitation komaki kasi nzamba kara atikali koyate ba Kristo nyoso toloba laude tu Yesu Kristo ekei village mabwe moko ya village na Congo central population balamukaka na tongo alimato pe petit déjeuner na bango ezalaka bongo lubada vedi fufu na tongo kasi fufongo eza elalate fufu balamba ndenge bozali komona mwana mobali oyo kombo na ye Diego akenda class tour a midi kasi na tongo azobongama abeta petit déjeuner na ye akoti na zamba alukinga ingai aye nango ache na nzungu abeti ngai ngai akotota ndenge balobaka ngai ngai yoyo ekoti nango kaka mungwa na mafuta mu ka yambila nde bozomo nango yo tokaboye na mwa vert e benda ka fufu oza na idete achema ya fufu abandi ko dekula badi luba debela rate ebeli abandi partage akaboli yasani ya ye yasani mususu ya ndeko na mbali sani wana susu ndeko na mbali kasi ya ndeko mwasi atika ngo na nzungu po awa kiltir na bango bana basi baliaka na nzungu na mupanzi ngai ngai ba eba fongoli batali ba monike beli ba ye na awa bakitisi Diego yebelaki
Azala ki deja na kintsangi, kintsangi za bongo, li kayabu wa kisala kindeki obo za liko mona, ayeko babu longo na moto, ebe la rate beli, akaboli. Achenga inga inasani, ngutu na mutu na oya ye, ba yeko kata, mwanda mbwa li kayabu, bache mupanzi. Babanda koliate, babandi. Ye moko Diego, bien pilipili ya kubweta, bo tala ndenga za liko mina makwiti tala, tala. Akati, akati, atochi, achena munoko, diu, abandeli, ema, ema, azoyo, kagunde nga zaboye, akomunike. Ya, nalami fufunga mopo na mea rabela, natanga apetuka midi, ya mwona lami po anali ya na kiekle tolia na baliki. Kolia nyoso yangoyo, petit dejne, awa na village mabwe, esika fami oyo, bazaliko bika kaka boye. Kasiso otali bango, sante ya gogo bazana ngo, vedi biloko yo, ezana protein pe vitamin. Eh, lubada, nanga ingai. Na mupanzi, kintangi, yali kayabu ya kisala kindeki. Hehehe, kitoko we wapi. Eke! Konsekansi ya kobunda kuluna ya ngoyo. Mwana mobali ya katani loboko. Na bitumba ya bakuluna mibale tozalibongo na masina petrokongo na nivo ya rai. Batu baebi kartye oyo malamu olekia veni mbimi imbali apoko mirai kota chandelier. Esike sala karaj bitumbe munda marama kasi ya kuluna. Ona katikati na bango zanga de biro ya polis moko na se kote ya wenza kimbangu mususu likolo kota chandelier. Kasi na katikati esika bano basala karaj ekoma na wako wa mayangani. Awa soko kotala mutu wako webisa yo, tokomi 17 zonga na upo bana na kalaminte, balimba banda. Bitumba opoze, ba Amerikana ba Arab, yoka bien. Donc, basa la République démocratique du Congo kasipa mba koma ba Amerikana ba Arab. Ba Arab ba atake ba ninga boye, résistance à ba Amerikana le kima kasi, ba bandiko kimi sa ba mba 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 zo kima boye, mwako atika na mbiskat ba suye, li chet loboko e katani, tala jano nda bihindi boso. Adendi denina li chet na loboko, abuakili bango loboko pian, tala nenge kwe ina se, loboko wa mtu yango e katani na senki misapi. Pasi pema wako kamwa, yoka nengi mwamu baoganga yesa ane emosyon. Bakati loboko wa mtu, loboko wa mtu. Bakonti ya la polisi ya vipo wesa Kinshasa. Esengeli bo interveni na makambu oyo, poe komiko leka masina peto Kongo, elo msusu. Eh, loboko wa mtu katana boi. Atika li inaptiti, bomo na mbashi. Ya normal ten. Et à Nini. Mon collègue jeudi, tu as accès à dossier à Pape Ndenga Sola qui n'a pas jeune, qui n'a stade de martyr. Conseil des ministres P. et Salemaki. Comme prévu le 2 février 2023, Pape François Azalali Bosso y a pas jeune. Pona kosolola na bango na stade de martyr ya Kinshasa. C'est injuste. Déjà pemeni pemeni ya stade de martyr, ba jeune babandaki déjà kosangana. Non seulement ba catholique kasi, ba structure nyoso, pe ba confession religieuse misusu, ba signalaki présence na bango na kati ya stade de martyr. Ba jeune, ba papa, y compris ba maman misusu, oyo bayaki déjà depuis 4h du matin, ba lalaki wana surtout pona kokanga place. Stade de martyr étendu déjà ba 8h juste coin-ti-coin, na présence ya premier ministre et chef du gouvernement ya République démocratique du Congo, Jean-Michel Samalou Konde Kenge, ministre intérieur, ministre ya santé, ministre ya communication média Patrick Muyaya, pe ministre ya sport. Ba autorité politique misusu catholique bazalaki wana, ba kisana banganga nzambe misusu bazalaki déjà wana. 9h10, Pape François a sali entré na ye na stade de martyr sous ba acclamation ya ba jeune nyoso oyo bazalaki na stade yoka. Sima ya komatana na podium, plaidoirie ya ba jeune e bandi e pa iwapi, représentant ya ba jeune alobeli chômage, guerre ya est, pe koluka ko défendre ba valeur ya ba famille. Na tour na e Pape François azwaki image ya loboko e pa iwapi alobelaki 5 doigts comme 5 conseils pe alimbolaki musapi moko moko pona ko rétablir ba priorité lokola ya pardon, ya corruption, pe kozala décourager te surtout na vie. Pe na suka na yango apesaki bénédiction. Image ya suis ya loboko. Loboko okufungula yango e koyamba, okanga yango e kosala likofi. Et anormal. Et yo.
En tout cas, Koka Mwandenge Bitumba, ils ont continué à faire les makuna na Ituri. Ba pigme pe bango balobi tente, ba ko continue te ko vana na population. Bolanda ki ndenge nini, voyage en zela ma esele maka. Ba pigme bazo koka ko fanda li susu na cité te. Bango ba mesana mingi na zamba, donc via cité bazo koka te. Bondi menanga ki insécurité zali ko régner kuna na province ya Ituri. Adef ko kota, ko boma, ko pillé, ko botola. Nyonso wana bondi menanga ki gouvernement congolais loko les autres place. Pona ba déplacer bazo kima bituma na ba zamba ko éviter ba dégâts ya ndenge na ndenge. Bondi menanga ki ba pigme ba kutani da na bango makambo. Bango via zamba nde ya zamba loko ba tchebon a bazo koka te. Donc ko fanda na ba to boza wa ba excel bango susu malade. Mususu. Na menito to solo baboe, rougeon le koti awa. Plus de 700 personnes mabimba bazali déjà atteint. Problème ma ikutu ko lobate donc yangwanande awa kute zo bakisa ba malade na nifo ko sakanate. Bazali ko senga na bakonzi ya mboka campagne ya vaccination kota posunete iko ravager Ituri mobimba oye ko zalande somma na nifo ko sakanate. Tala na nyoso zoleka ba pigme pona bango bazonga ra zamba. Bazo sila na ba def po fanda boy na population normale bango ba mona ngonde ya normalité vraiment zané na zamba to ki rebel pe na beti kakakaka dudung akimina ta ko bata masoki wapi kya fanda ya koto ba ko kate et ya normalité he ke yo batu yo basala déjà voyage na nzela mai ba yebi système za la kabongo mingi mingi soko zo voyager na balinière bota la bino moko balinière oyo t'intéresse plein na batu pe biloko ya ndenge na ndenge kasi ndenge bazai ko kende boye bazo tambola mai te na mupanzi ba piroko bozali ko mona eza lokola ba chayer kaka ndenge bomola ka o ozo tambola mutuka mwana budé mwana mai azo belela mai yangoyo siko oyo eza siko bachayer bazote kabongo na kata pirogue bazote kabiloko ya ndenge na ndenge mbisi makayabu kwanga oyo nyoso lingo somba osombi siko bateka ngonde nini bino bozoleka na balinier bango baotalisa biloko biloko yangoyo soko lingo somba okiteli na kata pirogue mususu oyo bakangisa na kata balinier bo diskite pe prix bo silisi opesi mbongo bango bapesio biloko boleki kasi ndenge bozali kokene na mai wana boye kokamwa eza pe na batu misusu bakitaka na nzela nekeka kozwi taxi yo olongwe bandal okoma victoire okomi na sayo okita ndenge pe na balinier oyo kasi soko lingo kita ba rosala meme geste obengi pirogue wana mususu wa mpanzi eye ba kole pirogue oyo bachana kata balinier ba kitisi biloko na yo ba zokota wana kata pirogue wana malembe ti biloko nyoso kokokae wo okontinue nzela na yo awa soki olingi okende esengeli ozala mutema makasi po etat ya balinier oyo ozali komona ata bwe de sauvetage moko eza te kasi ba oyo bakubela mai babangaka te lokwa ndeko wana amati na songe lokwa na katonton vi nyonso yango yo kasi na mupanzi bato ya pirogue oyo bakubela mai ta lokwa mama oyo azobeta kisela lesanse tukutu ekosa en tout cas congo ezali mboka moko ezali riche po rien kaka na kotala paysage zamba na mai ezolakisa koma RDC ezali paradis terrestre kasi ba condition de ya voyage a boye esengo za mutema makasi po soki te okokatin tandeti mama oyo aotuka mai wana akote lango toilette yango pe ya coup direct mai wana yao pe bamela na voyage ekei Kombo na ye enise mwange mwana mwasi yo bozali komona okoyoka pasi na motema soki otali ye po modele azali kosufri pardon bolukela yango kombo malade bozali komona ndenge lisu evimbi bozali komona na te enise azali komona pasi azali kosufri mikolo nyonso ebandaka etango azalaka na senka ebandaka lokola mbuma ezali kokola ti ekomi na eta oyo lele enise akoma mal à l'aise, akoma kolela chaque jour, azoyoka pasi, awa na komine njili kamera kel boulma ge yeko kuta na ye, aleli, na batamite amala mpoba sunga ye. Maladie ezone longi, babenga ango neurofrizomatose. Traitement nango, foba opere. Opération nango, fesalama, en deux volets. Dans première intervention et puis deuxième intervention. Tu manda ki ba deux manches, ba examen salama ki.
mais na phase to comme na ngweza ya opération mon temps vraiment et singami eza ebeli la famille n'a pas d'argent bon eza te pour na topé sa dico opération elik ngo tozo singa lisungi nazo singa personnellement lisungi e pa ya mutu nyonso ya bonne volonté oyo muteme ko tuta mai asunga nga pona zala opéré. Batu ya mitema malamu basila te. Ba fondation, ba ONG, ba sali ya nzambe, bo sunga enis, po ale kana operasyon, de faso ke, a retrouve le susu, suri, po, akoma, kolela, pasina mawa, nzambe, akobo salabinote, soki boloni, epa enis, eke abiki. Eke yo! Ba famille Kiika, ancien joueur ya Imana Matiti Mabe, Kiika, bazali na sango ya pasipema wa koyebisa, bandeko, baninga, peba eba ni na bango, liwa, ya mama, grande sœur, tante, leki, koko, mbuta, elisa, oyazala kibongo mama ya koral na kumbangiste, na quartier Twanjili, oya kufaki dimanche 22 janvier 2023 suite ya maladie ya tango muke. En attendant programme epesa mana famille matange ezali bongo ko salema na avenue Kimoa 3 numéro 40 na commune ya Njili quartier 1 communiquer oyo epesa mi pona batu nyonso oyo bayebaki mama Mbuta Elisa pe famille Kiika na ancien joueur ya Imana pe ya Leopard Kiika tika mulimo ya Mbuta Elisa epi mana kimya. Mokola samedi to laksa ki binondenge séjour ya Pape François 1er sila ki awa na République démocratique du Congo pe azala ki bongo accompagné na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi. Kuna la masina koka mwa population bazo wena na bango place au teka na la police. David Talanzambi DG ya Kelboul Mag akita ki emoko kuna na komina Selemba ou epa iwapi fami oyo bokomona bakufela ki asomba ki ba cercueil pona kokunda bandeko oyo. To laksa ki binondenge susu pe ndenge bakangi manike. Après avoir passé 4 jours à Oua, na ville le professeur Kinshasa bondi melangai Pape François atondi samine sengwa makasi le lezala ki mokolona ya suka pona kokende ndenge bozali komona ya Oua bafandi na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na pavillon présidentiel na aéroport international ya Njili. Pape François atondi samine sengwa zali ko kanenga zali ko sona mokonzi afachi yobike na sepeli na sepeli kitoko Kinshasa ya minga guo wapi population batondi samine sengwa en tout cas ba cérémonie nyonso le ki toko mokonzi pabi biso ba kino ba kongolais tozalaka très accueillant en tout cas to sepeli na ope mingi mbala sima papa kota kate yo na bozali komona zali ko kende ba kongolais le roi boyebi ba tondisa makana sengo tozalaka pays moko hospitalier malgré linga komi sabiso lokola ba wumbe pa ba rwandais mokonza mboka très gentil lokola vraiment na Kinshasa atiki mo pa ya pembeni ta zali ko accompagner malembe papa yo na paso kende na kati ya chaise roulante na ye kendaka ba tindiki pap ti ba komi kota vyo ba kotisi wo porte kanga makate porte kangami papa ke ya pesi pepo mokonja mboka pe fachi beton au revoir tokutani mbala sima papa lokola zaki na mission na mususu ti awa na Sudan d'ici ye ya kitakate akiti azalaki accompagner na cardinal Fridolin Ambongo oba yena awa na kata Sudan d'ici toujours na cadre ya mission ndimelanga ke papa na mission oyo ayaki ango na deux casquettes d'abord lokola souverain pontife ya Vatican pe quelque part lokola chef de l'état ya mboka Vatican. Donc, bazuite ko solola na fachi, makambotali sécurité, makambotali économie, pe makambu nyoso. Boyende zalaka. Hike yo! Parmi ba décision oyo ba kondia ville, le professeur Kinshasa bazwaki, pono ko bengana ba mamo ba te kaka pemel ya boulevard. Bon ni melanga ka décision na lelo, population zo mitu neske komi shide ba policier ton nini. Lokola awa tozali na masina précisément na Pascal. Ba mamo ba teka pemene bozali komona la police ya jemye ye pona koluka ko bengana bango. Ine ba mandiko beta lokolo. Pusana. Bako mananga mukuna be blok. Wote koto bokota kate koto mutu mususu. E kompreyasyo komi ne bozali komona be biswa na ba civil na police azali an teni civil. Get back!
Simba benda bino mokobo yebi la police nenge za la ga ane kinchasa bazo kipe susute. Ba fufo la bilo kwa bate pay. Talo kwa nze tana bozo mwono do. Ya mama bata cheki mpanzi kototek la bilama do ba kangi ango nyoso. Na jeno palpite yeliye. Mbongo nyoso teka a milelo na milelo zo yeba tenenge nina kusuka. Tena ba kondi ya la police ya kinchasa. Eri yango yo. Bolu kanano bobo ngisa po. Nifoma kamango komo kendele. Eke el subiente. Tala police na civil. Biswana kuwela ba boto de bilo kwa batu. Désordre, bambonga bate bungi, et anini, et anormalité, et keyo! Bible yango moko elobi, mievo kende nanda kwa matanga, ke o kende nanda kuya feti. Yango, David Nsala Nzambi, bakisela ka identité ya selemba upe ya funa, asali, maloba ya Biblia s'il vous plaît. Famio bozali komona ba perdaki deux personnes mokoka mimi mpungi pe mama ya wete ndombe oyo bakufaki et pesaki pasi na famille aussitôt informé David Nsala très touché a lobi et sengela kita akiti na komina selemba o s'il vous plaît pona kozwa bobsek nyoso na maboko abandi première étape a koti na pompe funèbre a tuni ba cercueil ya chair asombi po bakunda bango nyoso mibale ndenge sengeli asuki na kotuna te asombi ba cercueil mibale cash ndenge bozali komona ba pesi ba facture kolongwa wana abandi kokita tina famille kasi na nzela amoni makambu na ye lokola lazali vrai mutu ya mabele vrai mutu ya terrain veut dire ya kosamba zate botala bare awa ba telemisie mwa lisolo apusa na depa ba telemisie ba tunyoso bazola kisake azana bango pe bazana ye tina residence wo lokola lazala kama kristu ye mokwa sali prière ndenge bozali komona kotika moma oyo na maboko nzambe si mana yango abimisi facture ya baserkei a remettre na famille pe enveloppe pour une organisation matanga bobosa noté tout aliboso soto kosa marabo mais tout au penda toke pa na yo merci penda po chéri camarade no bobanda na yi biso ku to bunga kina mais bo grata na lobby azoya merci penda na o sa li biso to ti côté do tozo zela ba mukolo on zamba bomba biso tozo zela po to koli na yo biso ba ser na yo to koli na yo biso ba ser no do tozo zela ba mukolo ngo eko kakara to tia linzaka do merci na o sale biso bo biko ku fe la mi balé l'espace à 6 jours c'est pas facile et puis o ba prepara les affaires mais bo ku fe la donc merci vraiment à Jess. Merci. Eh bonjour à Matanga, bota la bino moko, na mok, famille zalaki vraiment na mawa, na pasi, yakobungi sa deux personnes bala moko, kolelo yo wapi. Après avoir kolela, ba serkei, oh yo mwana mabele, identita selemao, asomba ki yango yo. Bache mama, bache yaya, korbia eko tarate koti, babimi na mok, bango wana, bake kokunda, yoga communication. En tout cas, merci na o nyoso David Nsala Sali pour la biso. Et tant que nos camarades n'aient que j'allais penser dans la chouette que le demeurant là c'est une erreur ni le gouvernement là. Mon David a sali des sangs dit pas la biso pendant qu'on a acquitté tout le monde pour nous arrêter. Tant que qui n'ont de bonnes théories n'a pas fait ni maman la sœur à ses pères qui pour quitter qu'on a pour aller pour rendre biso visite. En tout cas, te féliciter David Nsala la haut ne soit sali le biso la famille côté la biso va s'épeler. Ah, David Nsala, identité ya Selembao, olakisi vraiment que oza moko ya bana Selembao. Po, oyezi bango, ezwi na yo, yango, okundi matanga mi bale mobimba. Eh, motema malamo yo wapi, netika David la Bible. Eh, keyo! Oui! Tana kate tani na
Kinshasa, ndeko ya makambu ndenge balobaka. Manite de John, ala mugara na pinjama boye, ayo gara boye, mama. Yaka boy, ba interpelle ye. Ba beti ye groumet! Bo tala ne bazali ko benda ye ti nagata mutuke, wo. Koko ta koti nagata mutuka, ba tunye koutwa te loro morote, manike deja, abandi ko tato la. Ana pouwa minute. Ana pouwa ma sindite. Ton osso la nan jore, zaki ko sindi le kerte. Nako ki jamais. Na tinde la ki yo voice vie na telephone nanga. Na yibiso nako ki jamais quadra, ko kote la. Ali ya parce que Kimi ça y a godé. Ya manike, au coqui jamais coco te la lia pourquoi? Kimi ça y a godé. Maman Rocky. Koka mwana badir ya manike, abimisi ba révélation ke ye jamais koki kokote la lia pombeli oyo babo melaka godé yango eye kokata ye yokaye. Kokota mamba libano parce que mbeli o bomeli ali ezambeli o bomela ya godé. Ya manike, mbeli o babomela ka lia yango sali nini? Bomeli ali ezambeli o bomela ya godé. Olobi mbeli ali ezambeli o bomela ya godé. Kolongwa na ye wana inde tina parke wo ba koma na parke iboye. Ba soda ba komi ko ka tele mangala kaka ndi yakati la batna internet. Okonda ku boye o de sinate okonda boye. Nde okonda ku boye sinate ofinga simbi. Eh? Ofinga simbi. Sili. En tout cas tika na ebisabino ndenge balobaka ke internet ez église te. Oui, c'est vrai. Kasi awa swe bakangi yo otika la yo moko na ebisayo ba supporters nyoso bakimi. Otikaga yomoko, au rugir les yeux. Entre temps, polémique entre manike, na yanjora, et kotitina bana. Bota la bino moko. Sen o bozali komona, selon information tozui, jeune fille oyo, azamona manike. Ta ngwa yogiga bakangi mama na ye, yepe, azwimbeli, ti na barumbu, na lupangwa vienjora, et rezma kouti vienjora azate, akouti pe mwana ne azate, nde ba interpele ye, yoka discussion. Yanjora peut appeler cette version de fait que hier à Kendagi na église tant que bassin ouan isalaki yokaye. Manike ko finga batu eleki. Moebi bemiswa salaki. Ndenge azako finga sende. Après nengai ko tinda ba odia ko finga. Mwana na ye ana alongwe banda na mbeli na bango na ndako ayi abomangana mwana na mwasi akomi na ndako atuninga nde na zabo ekutinga na priere. En tout cas Kinshasa ezali mboka ya tindika chakal dossier oyo tozo talela tozo zimele ekei. Sinon, on est pour soutenir. Oh, on est pour le loyer, 5 minutes. On va pour le loyer. 10 minutes. Bon, quand ici est Sili, Tintin, c'est comme ok. T'as au moins un de nos arabes. Bon, là, pendant un vraiment, bon, là, pendant un. Bino, bon, tu vois, quand ça, on a la lemba, on a la macacité, bon, là, pendant un. Au moins, mon collègue a signé, mon collègue a signé, on a vu nos nios. N'a le moins, mon collègue a signé, on a vu nos nios. T'as là, et ça, la pendant un à mort et en prison. Et ça, la pendant un à mort et en prison. On y a vu, l'on a pour le papa, mon tour. N'a pas de sens, elle se passe, c'était mon tour. N'a la bienvenue, mon bimba. Mwana moka na vanzi kimi ya yu na prison souffrir. Mwana ya basi na ngata mwana mwana ka mutalemba. Muta asininga. Eza vena mwana moka yu na prison sambo kufi vema. Babo moku na papa soda mbale mapeto kufi. Bozale kiebele pona kolanda kel boule mag. En mode retro ya mokola lelo na zaki na sengo wapi. Ya ko presente ango pona bino. Merci surtout na confiance. Pe fidete bo kontuna rope sabiso tope simbote. Na Aris Chasa le mannequin de kel boule mag. Et anormal. Ekeyo! Oui?